Congo, Kimia, TV. Kanga bien, quand y a Tshisekedi, Barokundaka yango jamais na limité. On m'a boulou batimu na kata lo. Batimu libula wese. Batimu libula wese. Libula wese. Batimu misa carton jaune to suki wapi. Le lobo lo blaso carton rouge te. Et comme nini. Donc ça c'est ba faille no so ba sala yango bazo accuser. Kabila a fait quoi? Kabila a fait que jouer avec eux. Parce que au moni hein bon on finga Kabila azazo mais muto azo driver batamaele. C'est que batamaele ba bololé. Ozomana na ebisa bino na Congo il y a pas de politiciens. Oh tout bazo le grand ba aventurier. Peuple congolais botato uchap. Donc zoloba ngana chaka mai na munoko te. Na bato bazolanda IDPS bazo comprendre de te to uchu botala mokinde okende yo mona mboka ni ba négocier la constitution hein ba Tshisekedi dans le Tshisekedi c'était à Koufi paix à son âme azalaki chef de clan chef de tribu ce n'était pas un politicien na lobamba la boni ayebaki politique te ezalaka te mangamba sali wana ndeko na Congo, Kimia, TV. Voilà. Mbote na bino bato ba kolanda biso na ba tongo na ba pokwa ba midi ba air news tout bonsoir. To ambeli bino président Rémi Luvumbu ngana yebi pourquoi na benga président bino pe boko mesana e bondo benga président. Alors na si bo monaki ba émission o elegaki président Rémi Luvumbu azalaki mutu moko azalaki à l'est na émission. Mais après tant que beti émission avec le makambu wana oya lobaki et kokisa maki na comprendre kite ezalaki nini to yambie lisusu alobaki ke soki corps ya Etienne Tshisekedi ekiti na Kinshasa akomi boma na date oya lobaki au corps fallait kita to moni pe ekitite yango bozo moni na plateau na nga lisusu et puis abakisa ki lisusu ke Tolanda, mbote président. Mbote bande. Caméra micro no yangwana. Mbote bande ko mbote ba auditeur, ba Rolanda biso. Bonjour, bonsoir, ça dépend héros au monde la biso. Voilà, comme toujours hein, nous après à répondre hein. Donner un baki voilà. Tuna Oyoka. Alors yebisa Oyeba. Yebisa biso nan. Odaete. Mais na ufite ni mukolo mukili na yebisa binoke solution Congo ezali awa. Ezab. Awa. Wana wapi na mutu solution à Congo talanga nazolo ba sans papier il faut le barabie tango zolo bodo tchabo est-ce que président ngo zala ngabo kasi on a lobaki na batu de Kindoki to lobaki ba comprendre te yango yozo mona na Kindoki amoyi ba kanisa kiso kindenge ni to la kisi ba on kezali ya mayele toujours répéter bazo ngoyoka alors yebisa biso nan elo onye salike makambo lobaki e salama to banana bondimi ke salami mais ils ont eu banana ils ont mon nango question de sali esala bongo elo ni sali oyebaki question oyeba mami makambo na lobaki na yebisa bino hein politique faut na mutu ya ko raisonner ya ko sala ba analyse ya ko sala ba projection moni makambo to lobaka avec sala na mo esa na butu vous comprenez hein Félix ayebaki ke ko wana egoyate manoko sabatu ayebisa na yo oh ayebisa ngatenga na tanga na ba penser natalaki na yebi makambo ndenge zaleleli na esukaki bino ke vu la situation Kabila lingaka nommé Félix pour la nini va faciliter corps ya pocha mobulu te mikono eza na liso vu la situation ndenge zali Kabila il fallait nommer Félix pour Félix ne balinga ba makor bango bakomi ko monnaie nzoto ya Tshisekedi ba monnaie ya bembete yange principe ndake esimbite tant Kabila comprendre que corps c'est bakunda enterré ou le kamvimba dans la Kabila lobiki moyen ba nommer lisusu ezate pour corps ego ya kate na lobaki biso tant to comme président to sala tout corps Tshisekedi ya dans 2 ans na expliqué bino lelo tende onde bakundi ba enterré nazolo bana ba combattant IDPS boyo kamutazo yebisa bino vérité ata loyo atie data sika et na tia susu mutu
ekoyaka te soki bakundi code selon la loi belge il faut oser la 2 ans après pour basala biloko mo babenga ba terme mo na ebité wana bon voilà donc des ali boué masolo pour bossa na parce que Félix a monné le corps de son père to lobaki na bino que Tshisekedi n'est pas un politicien bon moi na ozanani donc manque ya stratégie manque ya tous les paramètres qui tournent autour de la politique ba éviter ya wana mona Congo comme politique ya colmatation hein colmater c'est au bambia bukani au bambia ibuma parce que bazana vision mo clarté bazana orientation clarté ba ebelo ba osala te ya moni que zoro titibe bazoro meka basimba o bokene dialogue simbité bo balola o accord et simbité donc bazo potana. Et Kabila à l'heure actuelle a une équipe de travail. Tu vas réfléchir avant makambo ya. Moni babiso tu réfléchir avant makambo ya. Il y a un moni que sur commis, tu vas la surprise. Vous comprenez. Voilà. Alors, merci beaucoup. Merci Bomoni président Rémi Luvumbuye yo. En tout cas, tu comprends que azala na vrendoki. Na sens amaeli quoi. Parce que aloba qui ont bien ceux qui corps ekiti toyele mbeli ou bien moi aux mbeli à Mikati. Bambote belé pas Arsène Botango, restez branché na Congo Kimia TV.com. Alors yebisa biso. Siko ndenge korwane kitite do pona yo ego kita tango yo matoko comme président. Ndé siko osenga ngo ekita. Omoni biso tant comme président soki nzamba sali soki peuple pour nzamba za sala c'est ka concrétisation. Soki peuple andimi ba soute de komi peut-être que za ngai te et ningo ba congolais a mutema ya bi or sala pona Congo. Faut to la politique au sala rapport a yoka ko comme mukonzi. Ngape na ko sala ba idée na comité mutu mususa ye a komi a continuer ba idée yango. Ozo comprendre nga vision nga za yangwana. Na loba soki bolingi na milonga te bo voter ngate. Mais nebo yoka ba mazoloba. Bo zo pe makamna nga bo la tchon pe mutu mususu. L'esprit a pété hein. Si yo ndo ye ba makambo. Expliquez biso likamni oto leka na chaise ya na chaise ya IDPS bazui bakangi porte tout monde qui ndeko lézère na kati tout monde qui Félix azalaki libanda ya côte na kati balbi na bango boko bimate bo bimaka lobby expliquer na bato ba kolanda yo ezalaki nini te voilà makamba mike omoni baloba na loba lo quoi baloba c'est lui qui va souper avec le diable doit garder un œil attentif dans ses assiettes de peur qu'il celui qui va souper avec le diable doit garder un œil attentif vers ses enfants de peur qu'il les retrouve dans ses assiettes. Aujourd'hui l'IDPS est en train de retrouver ses enfants nakatia basani azoliana ndoki so okeko liana ndoki balobaka na fourchette mulai kebo tika loboko IDPS lelo bazotika loboko rassemblement bazotika loboko pona nini batambolaka mabe vérité zalaka te ozomona bokene ko sala bakora ibiza nazana ba document na tout mais le moment n'est pas encore venu pour to bimisa yango IDPS assuyé bo bimisa carton jaune to suki wapi lelo bolobla su carton rouge te et comme nini. Donc ça c'est ba faille nous sur ba sala yango bazo accuser. Kabila a fait quoi? Kabila a fait que jouer avec eux. Parce que au moni hein bon on finga Kabila azo mais muto azo dribbler batamaele. C'est que batamaele ba bololé. Ozomana na ebisa bino na Congo il y a pas de politiciens. Oh tout bazo le grand ba aventurier. Peuple congolais botato ou chap donc yo pona yo zo benga même na ba ta parti ya IDPS ba bololé. Nazoloba ngana chaka mai na munoko te. Na bato bazolanda IDPS bazo comprendre te to uchu wapi botala mokinde okende yo mona mboka ni ba négocier la constitution hein ba Tshisekedi dans le Tshisekedi c'était à Koufi pe à son âme azalaki chef de clan chef de tribu ce n'était pas un politicien na lobamba la boni ayebaki politique te ezalaka te mangambasali wana ndeko nanga to solamnini ngana lingi mais yo zora ba information wapi ozorango pena wapi parce que comme ça ngade ki kaka kindoki na yo wana nde muti yango wana saraki oyeba parce que olobi bien corps équité sur le nyo ko bana biso olobi juste que no Kabila tina na novembre arosane sous président est-ce que ça solo lobby d'ici novembre Kabila rosala le sous président ngam Etienne c'est président Félix Tshisekedi omoni ba
non ba inspiration et ya kanyo surtout mbala moko te ya ndambo ndambo mabeza la kasiko yo aux inspiration moko au kosi be inspiration na yebi mutu oyo bazolinga batia te so na yo na mutu balinga tia ba kosi non ba yebi si te te zali question ba yebi sa te zali betude ba analyse to ta na momde zo ken lelo yo ba soda kota ba Congo bazo beta Angola zo fula pona nini Kabila bebisi makambu to komi na suka pona nini c'est clair parce que Eduardo azokufa. Bolanda bien. Pourquoi le l'Angola s'est retiré? Parce que l'Angola a un pouvoir dans son avantage pour soutenir pour politique. Parce que ce qui est arrivé au Congo, l'objet que l'Angola va se préparer et qu'on arrive en Angola. Eduardo dos Santos, le rôle un fin politicien, a prévoir même à son absence. Biso va politicien, biso va prévoir à leur absence voir plus loin que le bout de son nez. Eduardo dos Santos a compris que a comme une fin à préparer relève. À sali que Eduardo Rosala tout Kabila fois longa pour nani parce que Kabila a tendance à côté à est. Eduardo a pouvoir mon tendance à ouest. Où ils en appui et qu'on soutenir Angola au cas où il y a Koufi pouvoir aux en appui et va venir à base à repli il y a un moni Eduardo Doza en tête pour nous déstabiliser Congo va déstabiliser pouvoir ya Kabila donc na ibisi bino d'ici ngana lobaka nanga na tia mutu d'ici novembre Kabila akozala lisusu président T et Kabila penenga zawana foi bazana ba formule belé azana formule ya soki a longwe président soki a réussi ko sala référendum mais référendum pe et ko salama te ngamu nazo sabino nde na lobaka Kabila ko sala référendum te Kabila c'est fini. Alors merci Kabila c'est fini expliquez biso nan peuple congolais ezarozela corps ekita yo na kindoki na yo olobi ekita te ekiti te source d'information parce que je rate éviter to leki siko yebisanga nan pourquoi bazoko linga soki corps ekiti bakundega na lupango wana. Bon, mon makamwa na woko tangote ko batseke de bakundango jamais na lupango wana. Mais babande da ko sala to moni même na yo kanga bien. Ko ya Tshisekedi. Barokundaka yango jamais na limité. On mabulu batimu na kata lupango. Batimu libula wese. Batimu libula wese. Libula wese. Batimu na bakunda kuna te. Ah to moni bazo tonga tina se. Na yebisa kibina libula. Ko zo emile baluba boyeko. Na o wana likamba baluba te na. Mais oui, il dépêche ça baluba. Ah, yom tolobi ngate. Yo e bien ngo bongo. Yom tolobi dépêche. Ezala bongo yo e bien ngo. Yom tolobi. Ngate bino mo bolobi ke yé journaliste mzabi il dépêche baluba. 80% ya baluba wana to voler le fasté. Na baraté yom tolobi ngo. Oyebi na yo mozo banga nde pouvoir beta yo. Nga mutu lokola ngana banga nga. Kobanga no deja nga mo ba e libulu batongi wana do pona yo za ya wese wana libulu wese Tshisekedi ba okunde wana te Tshisekedi biso to sala Tshisekedi mausolée to respecter na lupango na ye te na lupango nete Tshisekedi to sala biso bato to ema ma Congo ba mikonzi ya Congo oyo ema ma Congo Tshisekedi to sala mausolée na lupango na ye te mais bango balobi feza na lupango na ye kabundi wa kabundi babengisi même na maso babenga maso babengisi même na architecte auti mikili ya poto ayepe na kutu batie na boloko mais moni loko zo sala pasi na kotonga wese na kotonga mausolée bozo bengisa architecte ya mundele ezo la kisake bato bazanga vision na kotonga wese na kotonga ngai kutu nena lia to na Suisse te sta Suisse mai ro nezali awa to vanda to na mboka liberté mboka to yango cha muno ko ebike OK no Paris to ko bima na hote te même na Paris na kina na Belgique na kina matanga baboko tsanga na zongi ngala kina mais pourquoi boya parce que ba ebiki ngana eba vérité tala ndeko na ko bet le loko mo so ekoningisa mukili ningisa ngoka na substitution tout tout na sko batu tout na batu nana mukandata la constitution na biso na combien d'articles tout na bango so ba ebi batu pe wana bazolanda biso tout na constitution batu pe wana bazolanda biso sans papier batu na batu pe mekana ko développer on a 229 articles kene ko vérifier natanga onyoso 229 articles parce qu'on a on a sur la constitution pour vérifier so ba biso droit loi électorale natanga on tout donc yona bango organique tokokanité bango baza ba apprenti nazo yebisa yo politique alelo za suma mako da classe te tanga document
documenta, Luca documente-toi, examine-toi. On a reparlé constitution, loi constitutionnelle, code Sokinini, il y a mariage, il y a Nini, Mboke, Tambola, armée, tout. Un politicien congolais, tu as pour sa excellence. Tu as pour sa moutaya au mécamecate. Oh, on a pas conseillé BLT. Dans le bas qui sort, on sait comme faut mettre 80% d'opération. Le foyer, bagno soto, vandi bouepou. N'est-ce ça cause ça là qui a bien ramad, yaka. Alors là, est place c'est comme ça, politique à Congo lobby. Donc faut moutoua maîtriser pour toi, on a pour ça tout bongisa Congo, la refondation de la République démocratique. Faut tout bander la Congo à zéro. Merci Rémi Louvumbu. En tout cas, Bozolanda, Rémi Louvumbu azawana auto lobilara nanu ba accessoire ya makambo po ba makambo ne penande ba faire na ye ezalaka na makambo yo akoma trop to koma na moment oyo to bando lobela ba projet oyo ya koma po na mboka ya Congo. Bonjour Boété a quand même Moutoumoko, Aza bien instruit, Aza intelligent, attendre trop, Azo comme trop. Tout avant-hier, tant les gars qui n'ayamba qui est livre naïe, et là qui n'a 200 pages. Lelo et comme tala bouquin ya munene, boukango, ezoko maraka munene. Et ça la place moko et logo moko salamate c'est le projet na ye azoko la kaka na poto et logo moko salamate to yebite ba idée oyo na ba maele oyo soki azorango na monde astral ou bien na monde ya solo réel boye mais ngana kamwe na to yamba ya 1 mois bouquin na zaki 200 pages lelo et komi ya munene boye nazo kamwa bino mo boye bisangai tani ni ya komeli oyo tani ngaza omone moli banda tani na commission munene boy a expliquer biso na ba émission monsieur goya mais awa pe a komeko fongola biso pourquoi bouquet na ezaki 200 et commis combien 425 donc na temps mokeka koyo o bagisi 225 te ngana par jour fona comment 50 pages par jour au sala raté te naza sala raté na musala na bureau nazo koma ngana musala ngaya na ordinateur Naza artisan indépendant. Na rosa na musala na rosa na musala mais so na osala na ordinateur ne na lia na ordinateur idée goye la ngai tout à l'heure na les gars na moni ba pont nazo tala nazo ko analyser mbala moko na lancer SPKI na poko lobi ta ndo zonga na osala fona sala projet ya ba pont o ba bengi tablier à 120 mètres. Donc depuis 2009 si 2017 au commis 420 pages. Depuis 2009 2017 naza na 2747 pages. Oh, voilà nyonso pona mboka kaka. Donc na sala makambu nyonso koloba na Congo. Nyonso tout ça na koma. Na kosa na sala une expérience jouant na ba poubelle. Makambu nyonso koloba na Congo faut sala na koma. Siko nazo sala synthèse, hein? Synthèse moko ezala moi clair pour na explication pour ba comprendre. Yango moni synthèse na sala qui na manka qui c'est la loi la réglementation sur les eaux. Il y a maï, on a Congo, ba maï comme salité, ba poubelle les eaux bêta. Et on a le non wana sala on a fiche technique. Ba poubelle si ba longo dane ça fa loba. Ba raté. Ba longo to mona ki wana. Bisa ki wa hein? Bisa mbeli. Tembele za ba to bien on be ko tombele ya te. Mon ba poubelle ba longo li, yo kana expliquer. Qui vit la Kinshasa et ça la 6 à 7 000 tonnes par jour. Par jour. Et ça la 6 à 7 000 tonnes par jour. Ce qui est ça la 6 à 7 000 tonnes par jour. Na bamboka au bazan na politique, il y a recyclage, il y a traitement, hein, il y a récupération des déchets. Donc chaque jour, il faut pas traiter à 7 000 tonnes pour 7 000 tonnes mon en athée. Donc pour n'engager, il faut ça la projet mon avis la Kinshasa, il faut 10 000 tonnes par jour. Il faut une usine qui traite 10 000 tonnes par jour. Ce qu'on peut sur la Congo, bah poubelle les tondi. Ça vous ça les usines les lots. Est-ce que par jour, bolongo, ils ont 300 000 tonnes? Bon, ça micro pour battre balanda. Oh, tout ça, ce qu'on a Congo. Tout ça, 300 000 tonnes de poubelles, de déchets environ. Tout va 500 000 tonnes, hein. Qui ça, on pose à la propre. Faut qu'on détruise 500 000 tonnes de poubelles. Un jour, on va salir, il s'est ballonné 500 000 tonnes. Bon, on a dans 2 jours, on est comme ça, les gars. Parce que bah yébité. Donc est-ce que de comprendre bien Moussala ya André Kimbuta et ça la manango mama. Et on ça mais loko donc ndenga za toi qui na 5 chantiers. Tout ce qui va modernité, tout ce qui a tolérance zéro, l'année du social. Donc nyonso tout na lo bata on a le barabara politique bazate ba échoué lamentablement.
mais Rémi Luvumbu yo salaka ozaka même na possibilité osombaka ba billet waka même na possibilité okendaka to mona route DDK awawa akendaka lelo azongi lobby mailo oza nango vraiment okanza te ke non je ne peux okende ozo koma o la sape moto eloko te nyonso etikaka motu na yo lelo tozomona bamawa ekomi nango subite awa bu okei moto kokende baprojet bele lukata okida na mboka okende okaskade kuna papi bakongo benga mene bacombattant bolinga semoule na poto bosa eloko te alors so olandi bien nga nazalaka combattant te na otikalaka jamais kozala combattant. Il ne faut pas confondre les choses. On a bien. Je ne suis pas combattant et je ne serai jamais combattant. Mais cependant, il m'arrive des fois d'avoir les actions conjointes avec les combattants. Ce sont des phrases que je répète. Moninga politique lelo na loba na makambo c'est na loba. Pour na loba tellement mais yango na komo banga ko sala makamba sika. Na loba que je ne laisserai jamais combattant parce que combattant ezala qui bien. Parce qu'il faut confondre, hein? Je ne critique pas les combattants. Les politiciens, entre autres, IDPS. Combattant à Sali ou à Salaki. Il fallait que les politiciens récupérer. Récupération politique. Les politiciens, ce qu'on récupérer. Combattant, ce qui n'a pas. De combien s'il te combattant à ceux qui n'est combat sili si on me parle de la combat sili combat dans le démarche au combat zalaki hein babalanda Congo kimia wa te nazo ko expliquer yoko donc nous les on te nous les gros on te il y a une fatwa nous les gros on te nous les gros on te et aux on jamais donc titre décider nous les on et on a vu que il m'arrive des fois d'avoir des actions qu'on est nous les musique et kozo au président zo bina na chana no boy te tika makambo na bina bloc on a te. Je voulais juste préciser, na Congo ba musicien baza éducateur de masse. Mais non, arrêtez. Musique ba robeta pona ngai. Na potonde ba robeta. Te musique yo kana expliquer ba confondre ba lobako musique ezali culture na biso. Arrêtez ça. Ça c'est des bêtises. Culture na biso ezali musique te. Musique ezali ba élément ya culture. Soki mama tenga makete ndengale. Et ça ce n'est pas mes histoires. Ça c'est ça c'est de la bassesse. Il faut pas confondre la vie privé dans la vie publique. Quand on est un homme public, tu es meilleur président. Tu m'as dit que le baga balandara yo. Tant que on dit meloko, c'est que baga bamundi maki parce que ba yebi ko lo baga bien. Ya on bloco na kemikena. Yorana expliquer. Mama tenga. Pona ngai musicien ayemba oya liko yemba. Pegisa ni mwana yo. Pegis ngai ko déranger ngaba na ngaba yo ba musique on a te. So ki président ko lingo kota. Yo ko longa na yo ngo. Te nazo ko expliquer hein. Ngapona ngai, hein? Musicien ayemba o alingo yemba ngana ko éduquer bana na ngaba yoka musique wana te osomona bana batu mususu mais mutu na mutu éduquer mwana na ye yango siko yo te yoka to bandala tozo ko mélanger à l'heure actuelle je suis le père de mes enfants naza président Congo te futur mais naza na noté dans le livre commis nous allons mettre en place des lois pour éduquer peuple. Mais bateau bazolo va éduquer peu baron baza mal éduqué ba éduquer ningini donc on remet ta loi ça là ce qu'on appelle hein, éducateur de masse éducateur de masse c'est les musiciens té ils allaient ba maître socio professionnel na ba moniteur na ba éducateur hein on va venir ba poto ba grand frère vous avez vous allez former pour orienter comme ma bana mike ko tangisa bango ba scouter kufana Congo. Au bascoute là qui forme médication ya bana banzembo to bana ka ma ulele ko mobeta malelo to beta on a scout les bino bata maile bokanga mais yango to lobi siko tuna biso to expliquer babiloko on a tout au sala yango to lobi ke tango biso to koma ba mikonzi nous allons babi la refondation de la République Congo photo bandela yango à zéro vous avez photo fondé ko Congo et salamate donc Congo roti les arana zamba banyama kaka bazalaka kuna obengi André Mbuta nyama baza banyama ko mais na allez-y comprendre na Congo bato baza kuna baza banyama de Zakari nyama mais yoka nazo expliquer le mot landa bien na makaku na mutu na congolais o baza na Congo ba mi konjwa na otamla bien ba konzi tiens makaku eba na le manga na tika oyo ba rien makako aliaka manga hotela makako aliaka manga hotela ya mubesu atike hotela lobby mais ba continue so ba osani bazolia na ya mubesu na ya hotela na elingo bota na nzete ba timo ngai kutana na ma préparation te lobby kaka na lobby merci moi ba mbote pona Congo kimia na TNP info
Na pesi mbote na Congo mobimba, tous les peuples congolais. Na Congo Kimia City na biso. Na pesi donc Congo Kimia et que na liboso na sengi ba congolais to soutenir TNP Info, to soutenir pour eblo na biso ils ont matin et puis j'ai une pensée profonde na bande ko na biso Kasai, au bazar kufa. En tout cas, comme on est ensemble pour comme d'habitude bien au ebika morambango. Drôle mingi te qui tende à rouge car. Akenda pon. Nani? Comme on a ça na yo. Ah, yo habité comme un ça pour vie, comme un ça vivant. On va bon moment il comme on a ensemble. Comme on a ensemble pas vivant. Dans un moment lelo, drôle ba tout est dans zela. On est à mamba bon coco. Na pese lo moko. Nabia oyo bana loba. Dans une semaine Kabila na kobomaye nani wana ko nani. Viens ça liboma là. S'il vous plaît. Ah. Moi, c'est pas bien sur le bon moment. Yoga neps. Yoga bandego. Yoga boka likambo. Boka likambo. Momoni Congo, na expliquer le lombo que ne réfléchir. Congo est dans un centre à Mokili. Au-dessus à Congo, 33,3 degrés de Capricorne. Nassé à Congo, 33,3 degrés de Cancer. 3 plus 3 plus 3, c'est combien? C'est là na ok. Communication monica 6 6 9. 3 plus 3 plus 3 9. Ils allaient inverse. 9. Code à Congo est combien? 243. So ça lui plus c'est combien? 9. Tant Congo a une stabilité, tu as combien de régions? 9 régions. Nakende. Les 30 juin, 30 plus ici c'est combien? 36. T 3 plus 0 plus 6 c'est combien? 9. Vraiment comme mystique hein. 9 gars. Donc gars 9 gars. Toi la solution 9 ezali l'accomplissement. Voilà maman wana zolanda na TV to bigolo. Ah ina église à 6. Ba satana. Ah mais ibo ya ndoki. Yoka nazo ba ba satana. Ah yoka no ndoki mais satana te. Te ndoki ezali mayele. Satana mo damaseke. Ba corne. On benga l'homme la culotte rouge, Bicho to l'homme la culotte blanche. Jésus donc à mon anza. Ah binos betaka ba couper. Ba culotte quoi. Na ebisaka bino ke ba pasteur nyonso ya Congo na lobaka yango ba likro bondimaka ngate. Na lobaka tous les pasteurs ba likro. Te Moïse Mbie na loba tout pasteur nyonso to ya Congo baza ba likro. Tangela pasteur na petit frère na pas pasteur à likro. Ah. Le frère Patrice ba likro. À likro. Jo mabo mike wana. À likro. Pardon. To combattre matin nzoto na lobité ba tout pasteur na ko étalé et puis star na c'est quoi c'est quoi ça ngana ibe mama iso mona ngama musique ah ben oui donc yo kana expliquer na Congo pasteur azala raté. Tous sont des aventuriers. Mukuna, Nani, Balikro, Bazoko, Sabatu. Yundi Maranani. Azalité. Merci beaucoup. Nani Maraka, Maman Moko, na Barumbu, Azora Révélation. Azali, église moi, Mukazoa Révélation. Asa l'église, Osambe la Dieu Révélation. Nzamba Lobinaye, Akang église n'a qu'écoute pas Muninga. À côté pas Muninga, comme combo là, bon, ça va ban. Ça, c'est une bonne révélation. Comment voulez-vous y expliquer? Bako Sarabino, Mouto Azalaki, moi si à Mami Wata, a comme pasteur. Mais yo petit gars, oh, l'anda ba Justin. C'est tout. Peuple congolais. L'anda ba Justin. Moutou Mora Kosa Oteo, Azalaki secrétaire, il y a liste, il fait comme pasteur. Et là, le kouta. So, comme côté qu'on a aux hommes, les sous-sous, Théo Baloba péché impardonnable. Ngana Tché Bango défi, Bako Sarabino, Azalaki sataniste. A comment semble, elle kouta. Ah ouais? So comme côté qu'on a c'est fini. Aux hommes les sous-té. Pas bien un péché impardonnable. Bon Nzambe Yesu ndenga Bible lobi to limbisa bino. Te wana ba limbisa kate baloba na Bible impardonnable. Péché à molimo. So sali pacte na diable, c'est fini. Bakosa oteko Nzamba révélé ngai nazalaki moi si ali si faire te zalukuta. Ah ouais? Ezaluku so abalaka mami c'est fini. Donc ça damaki ça liagi mutu. Oh c'est fini, batou musu balia batu par inconscience. Wana ba Marcelo mususu. Mon mutu a sala pacte na diabulu. Hein? Ah fini. Merci. Tokobo yango ndenge nini? Iye moko na émission musu abeta azalaka ndoki. Tokozwaye sikoyo ba émission musu koya akolobela bandoki pona nini bakozala kolimbisa matepa ya Nzambe. Balo alobi c'est fini. Alobi
pacte oyo asala pacte po pacte wana basala yango na makila mosusu babwaka na wese po pacte wana diable alakisa yango mpa nzambe alobaka omoni mutu na yo ye moko asinie nakolakisa bino yango so bolingi na kabale juif ndenge basalaka po kabale juif eza mpe mibale eza mpe na christianisme ezalaka mpe mibale eza na makambo nzambe mpe ezalaka biloko yango mais eza na bosatana parce na kala bible ezalaki mibale bible ya bien balobaka l'arbre de connaissance de bien et du mal donc makambo yango ekokani soki moto asala pacte na Lucifer c'est fini bakosa oteke o nzambe arévele ye akomi kosambela okozonga lisusu te weleki ya mvimba. Merci weleki ya mvimba ndenge mpe biso tosilisi mbala moko bo rester branché na Congo Kimia TV.com en collaboration na TNP Info. Merci. Check. Weleki ya mvimba. Weleki ya mvimba. Congo Kimia TV. Voir le Congo autrement. Votre site d'actualité politique, musicale, sportive, sociale et surtout en temps réel.